Shalom, shalom, peuple de Dieu. Nzamba zwa lokumu oya zali nzambe malamu apesi biso sous opportunité na pokwa na lelo tozala sous na présence en nzambe tikate nkembo pe lokumu ezonga bobele pai na nzambe esiko zali bato musu bazali tongo biso bato musu toza na pokwa na lobi bonjour na bato yo bauti olamuka na lobi bonsoir na biso bato toza na nini toza na butu tikate nkembo pe lokumu ezonga bobele pai na nzambe pona ngolu na ye asali biso tozala na pokwa na lelo ezali sengo munene tokomi presque na fin de l'année batu mingi bazuba makama ya ndenge na ndenge mais soki biso toza toujours en vie ezali toujours grâce à nzambe na kati ya bomoi na biso toza spécialité mais ezali ngolu ya nzambe kaka yango wana na pokwa na lelo nazali ngai moko te nazali na mwana na nga Nadine. Bonsoir Nadine. Bonsoir Maman Déborah. Ça va ma fille? Ça va très bien par la grâce de Dieu, ça va. Gloire au Seigneur. Amen. Nzamba zalo kumu Maman Nadine oyazali ndo ya Maman Nadine. Maman Nadine azalité, mameni azalité bisika bozali. Shalom na bino esika bozali nzamba zalo kumu po azali nzambe malamu oya sali biso ngolu avant to banda makamunyo sotu tongi to sambela. Amen. Kolona bolingo, kolona ngolue, kolona bolingo, kolona mawa, kolona bolingo kolona ngolue, kolona bolingo, kolona mawa. Mosika to utie penena kokende kotambola to kotambola yesunde lisungiye mosika to utie penena kokomae mabakuna nzela yesunde lisunginanga kolona bolingo kolona ngolue kolona bolingo kolona mawa tobandi kopambola nzambe oya sali biso ngolu na tango éternel notre Dieu papa nous te disons encore merci une fois de plus merci le Dieu d'amour le Dieu tout puissant éternel le Dieu papa le Dieu qui nous a gardés depuis le matin jusqu'à 7 heures Seigneur nous sommes reconnaissants pour te rendre grâce éternel le Dieu oh sois loué sois béni l'homme de Galilée éternel le Dieu papa l'homme qui dit et moi les choses s'accomplissent nous voulons encore recommander ces bons moments entre tes saintes mains. Viens encore régner au milieu de nous, éternel et Dieu Papa. Que le Saint-Esprit éternel et Dieu Papa nous inonde encore, Yahweh. Saint-Esprit, inonde-nous encore, éternel et Dieu Papa. Utilise-nous encore puissamment, éternel et Dieu, de début jusqu'à la fin. Yantamana shindo boro shinda mana shinde. Ekemene shindo boro shinda mana shinde. Yahweh notre Dieu Papa. Bien encore recommander frère Nabso Christian entre tes saintes mains. Oui notre Dieu. La recommander d'Andina Maboko, non la recommander peuple non nyonso Seigneur oyazolanda biso de loin comme de près éternel et Dieu Papa zala na biso longo na kombo na Yesu Masia et tout ce qui ne confesse pas le nom de Jésus au milieu de nous oya notre Dieu zala mosika na biso na kombo na Yesu makela na yo grande na katne siko éternel et Dieu Papa to sengi protection divine et longo na ba ange na yo éternel et Dieu Papa Bible le l'ange éternel camp tout autour de celui qui le craint il arrache au danger au nom de Jésus tolobi bongo amen amen. Amen. Nzamba zwa lokumu oya zali nzambe malamu. Amen. Amen. Kolo kumba manaye. Bonsoir bisika bozali tokomi na fin de l'année ngolo nzambe kaka na kata bomwe na biso nzambo ya sali biso grâce ngolo na ye kaka tozo clôturer o ezali fin de l'année na message na biso ba pesa ki biso pa na nzambe na début année o ba pesa biso sur chiffre 7. Amen. Et na pokwa na lelo tokolobela sous-thème ezali libération. Et tant bazolo batozo ba chiffre 7 tozo mona oyo yoke chiffre ya libération chiffre o ezali accomplissement oyo nzambe asalaki mokili na 7e jour ezalaki jour ebe ko sanctifier yango ezaki chiffre ya accomplissement ya kolobaki apesaki moto bokonzi likolo ya nini ya nyonso to oyo yakelaki mais lelo tokoloba na o ezali libération na kata chiffre 7 en tant que moto oyo babengi ke azali esclave
mais tango balobi ke Israël nzamba pesa ki mibeko epa ya Moïse ayebisi ye ke abike na septième année muto ya kobenga mazali esclave esengela sala nini azala libéré. Toza na 2017 tango tomoni 2017 tolobi 2-1 et sali 3 et chiffre 7 ezali chiffre ya libération. Nzamba zwa lokumu oyo azali nzambe malamu na to fongoli ba Bible na biso na kati ya mukanda ya Deutéronome, oui, Deutéronome 15. Deutéronome 15, Totangi Bible. Deutéronome chapitre 15. Oui. Je lis la parole. Oui. Tous les 7 ans, tu feras relâche. Et voici comment s'observera le relâche. Qu'on aura l'Éternel, tout créancier qui aura fait un prêt à son prochain se relâchera de son droit. Il ne pressera pas son prochain et son frère pour le paiement de sa dette. Tu pourras presser l'étranger, mais tu ne relâcheras de ton droit pour ceux qui t'appartiendra chez ton frère. Amen. Amen. Ok, toujours na mukanda ya Deutéronome. Oui. Oui, Deutéronome 31, verset 10. Oui. Je lis la parole. Deutéronome 31, verset 10. Tous les anciens d'Israël, Moïse leur donna cet ordre. Tous les 7 ans, à l'époque de l'année, tu relâches à la fête des tabernacles. Quand tout Israël viendra se présenter devant l'Éternel ton Dieu, dans le lieu qu'il choisira, tu liras cette loi devant tout Israël en leur présence. Amen. Amen. Nzamba zwa lokumu oya zali nzambe malamu. Nzamba zolobela biso na kati ya chiffre 7. Tolobi chiffre 7 lelo tolobi yango ezali lokola libération ya oyo ezali esclave. Muto ezali blanc malobi muto aza esclave. Un esclave aza muto bakomandaka ye. Un esclave aza muto yo azali tolobaki aza mutu oyo azali sous ordre ya maître na ye. Donc aza ne loko moko ya kokoloba te nyoso bakoloba na ye asala aoyeba na kosala yango. Tomoni Joseph azalaki esclave na kati Egypte. Comment oyo azalaki maltraité ndenge ni bakoka konyokola ye. Mais nzamba eba ekosala ye ngolu na kati ya komona na vie na ye ndenge ni na pasaki na kati Egypte en tant qu'esclave ezalaki nzela ya nzambe oyo amemaki ye Joseph na kati Egypte en tant qu'esclave nzamba eba ekosala grâce nzamba amemaki akoma nini premier ministre. Joseph abataki bonzambe kati na ye. Esclave a commis premier ministre kati na ye a dirigé o ezali nini gouvernement ya égyptien. Awa bazote sabiso esclave oyoyo tant bazolo banabiso que tous les 7 ans tu feras relâcher et voici comment observer le relâchement. Ndenge nini oyoyo mibeko oyoyo bapesaki yango epa ya Moïse pona nini pona ba créancier nyonso tu bato nyonso tu babenga mibeko aza na nyungu mutu tango aza na nyungu kati na ye azoko kofuta ngote akende komi pesa epa ya mukolo nyongo akoyebisa ye ke a travailler lokola azali na mbongo te a travailler mais na 7e année Bible ezoloba na biso ke bapesi mibeko esengeli mutu wana sala nini azala relâché esengeli ba relâché ye akoko tikala o ezali esclave te. Alors nzamba pesa ki Moïse mibeko wana pona kosala nini aloba yango publiquement na o ezali nini na peuple Israël esclave nyo surtout 7e année na ye ezali asala nini abima na kati esclavagisme azala libéré. Tozana 2017 chiffre 7 nde tozozwa na chiffre 7 tozomona ke mutu nyonso tu oya bengamaki ke azalaki esclave ya nini ya malade lokola tozana 2017 esengeli mutu na sala nini azala relâché azala délivré na kati ya nini ya maladie na ye soki azalaki oya azalaki célibataire elingi koloba ke na chiffre 7
nzambe apesi yango alobi azala nini azala relâché soki bakangaki ye na molimo ya maladie célibat ou bien pauvreté ou bien likambo moko boye na kati ya vie na ye azaki comme esclave na kati ya famille na ye bakangaki esclave na kati ya impudicité bakangaki esclave na kati ya nini ya ivrognerie bakangaki esclave na kati ya nini ya oyo ezali molimo ya banyongo kati na ye akotaka banyongo afutaka te bato mingi bamikangisi baza baesclave oyo bazotravaille na bango na monde de ténèbres sans yeba ke azali esclave aza esclave peut-être ya libota na ye bazwa ye esclave nini travaillaka kwa poasala nini asunga o ezali libota donc libota mobimba ezakaka na maboko na ye azala ko l'esclave moko boye mais bible zoloba ke chiffre 7 chiffre 7 ezali chiffre ya relâchement ezali chiffre nini ya délivrance oye sengeli mutu wana ko comprendre que non nzambe apesaki o ezalaki mibeko ata mutu aza esclave mais tant balobi 7e année na ye ezali nini po azala libéré akoko tikana na kati ya esclavagisme kati na yete donc sengeli a comprendre que oui naza na chiffre 7 nakona na chiffre 7 jamais mutu akoko tikala o ezalaki esclave te na kati ya Israël te azalaki na droit ya nini ya relâchement Bible ezotalisa biso nzambe azotalisa biso apesi maloba na ye na mosali na ye oyo ezali nini Moïse aloba ngo liboso ya nini ya peuple ya nzambe na kati ya nini ya oyo ezali na sacerdoce ayebisa bango na ke nzambe wana oyo apesi mibeko oyo alobi ke na 7e année ezali 7e année ezali 7e jour 7e année oyo ezali ke sengeli mutu oyo azali esclave azala relâché mais mutu nini oyo akoko retenir oyo ezali esclave wana tant que tokomi na 7e année ya oyo ezali nini ya ne oyo esengeli mutu azala libéré na kati ya vie na ye mutu nyonso tu na kati ya vie chrétienne parce que malobo ta mbazolo bango eza ko tomber na liboso na biso bana na nzambe to moni ke tozo kede la kati église oui tozali ba chrétien tozana o ba bengi chrétien charnel tozana o ba bengi chrétien spirituel et puis tozana o ezali homme animal a yebi makambote il peut faire tout ce qu'il peut faire mais soki na tango yo esika yo zali ozo se retrouver que oui ozolanda biso na tango toyebi te position ezali ndenge nini peut-être oza muto oyo kangami banda oyo na vie na yo okangama na kati ya cigarette ozala skola lokola esclave moko ya cigarette na kati ya vie na yo mais Bible ezotalisa biso ke oyo toza na kati ya 7e année lokola toza na kati ya 7e année nzambe azotalisa biso ke ezali 7e année na yo ya relâchement esengeli ozala na relâché na kati ya nini ya esclavagisme oyo bakanga yo mpo na molimo nini ya cigarette mutu pazo se retrouver que oui nga malgré tout nakendaka église mais oyo ezali impudicité kati na ngai nakoka kotika ngo te oui ozali esclave bakanga yo ndenge ezali bo osala kaka impudicité malgré tout osambelaka malgré tout yaka na église malgré tout pesaka badimi na yo bofrande na yo pesaka ozali intercesseur mais oza ko continuer toujours na kati ya nini ya impudicité kati na yo donc quelque part ozali o ezali nini ozali esclave na kati ya nini ya impudicité kati na yo malgré tout yaka na kati église mais o ba bengi ke molimo banyongo kati na yo ndenge balobi ke créancier oyo aza na droit o nzamba lobi ke oui aza na droit azala nini azala relâché na o ezali nini na 7e année na ye mais pourquoi yo muto yo zali chrétien mais ti lelo oyoyo okangami na kati ya banyongo ozokoka kobima te soko zwi nyongo oza na difficulté kati na yo okoka kofuta nyongo wana le mususu ofuta te muto ne fasa na nini atikela yo yango atikeli yango na motema moko malamu te mais atikeli na motema mabe ekangi yo na kati ya vie na yo mais na pokwa na lelo nzamba azoloba na yo esengeli osala nini ozala relâché toza na kati ya fin de l'année ke mutu nyonso tu akoka komitala nakangami na likambo nini eloko nini nga nakangami nango nakangami na nini na masanga kati na nga malgré tout nasambelaka kati na ngai mais eloko babengi masanga eloko babengi bok kati na nga nakoka kotika masanga te eza eloko ekanganga na kati ya bomoi na ngai mais chiffre 7 ezotalisa yo ke esengeli ozala relâché okoka kotika la esclave te
na vie na yo te ya masanga te. Chiffre 7 etalisi biso ke esclave ya koloba ke nga nazali esclave bakanga yo na oyo ezali esclavagisme ya likambo nini. Depuis oyo oza maladi na kati ya vie na yo, maladi wana ozwilaka ngo kisi, omelaka kisi me esilaka te. Donc okoma lokola esclave ya kisi kati na yo. Soko omeli kisi te, motema na yo eza tranquille te. Ezo tindo kaka esengeli osala nini omela kisi. Na bosa nini kisi na meli te. Yango na naza maladi oyo, yango na pasi ezosala ngai. Mais na pokwa na lelo, nzambe azotalisa biso Bible lobi so vaut la fin des choses que les commencements. Tozo kende kosilisa oyo ezali nini 2017. Okoko tika la esclave te na kati ya pasi oyo yoza nango. Et c'est de comprendre que non, chiffre 7, ezali chiffre d'accomplissement. Oyo nzamba kelaki mokili. Mais na kati ya chiffre 7, alobaki nini, ayebe ko sanctifier. Oyo ezalaki chiffre wana, pe apesaki moto bokonzi. Likolo ya nyoso tu. Donc ozana bokonzi. Likolo ya bomoi na yo, likolo ya vi na yo, ya koloba kete. Pona nini maladi oyo, peut-être bota manango, na kati ya vi na yo. Maladi wana esila kate, na kati ya vi na yo. Maladi wana ilia nzoto na yo. Maladi wana esisa yo mbongo. Maladi wana mema ba dépense mingi na kati ya bomoi na yo. Mais na pokwa na lelo, nzamba lobi na yo, esengeli obima. Na kati esclavagisme, ya o ezali ya maladi. Oze esclave ya maladi kati na oze esclave ya kisi. Bakanga yo oze esclave moko bo babenda ka yo ler nyoso tu. Soki batiki yo mwa muke babendi yo. Mais na pokwa na lelo, nzamba zo yebisa yo, okoka kozwa décision na kati ya vi na yo. Nzamba zo talisa yo na kati ya chiffre 7 ezali chiffre nini ya libération. Esengeli esclave nyoso tu azala relâché na kati ya bomwe na ye parce que ezali oyo ezali nzambe apesaki oyo ezali maloba na ye. Peut-être ezali oyo loi moko oyo ekanga yo. Mais loi wana ezana se ya maloba na nzambe eza likolo ya nyoso tu. Nzambe apesi mibeko alobi ate esclave ango ndenge nini. Mais chaque 7e année esengeli mutu nyoso tu babengi esclave azala nini relâché. Peut-être bateka yo na kati ya libota na yo. Oza mutu moko tekama. Mais Bible zoloba na yo 7e année. Chaque 7e année, et Seigneur qui na Israël va libérer esclaves nyoso tu. Yo pozali mwana na nzambe. O umeli na kati esclavagisme. Mais Bible zotal sabiso que to komi na suka. Kolinga to kota 2018 te ozala kaka esclave ya likambuana na kati ya vi na yo. Mais Seigneur ozwa décision na pokwa na lelo ya koloba ke non. Ngai nde nazaboye na esclave. Mais lelo yo esengeli na bima na kati ya nini esclavagisme parce que tozali na chiffre 7 oyo nzamba lobaki esclave nyoso tu esengeli azala libéré. Peuple ya nzambe tozo kende église oui, mais quelque part okomona mutu akangami ne loko moko na kati ya vi na ye azokoka kotika ngote akangami na lisumu kati na ye lisumu ekangi ye ekomisi ye esclave. Eza ko empêcher ye akoko komona gloire ya nzambe kati na ye. Eza ko empêcher ye azala libéré kati na ye. Mais na pokwa na lelo nzamba zo ebiso que chiffre 7 ezali chiffre ya relâchement. Chiffre 7 ezali chiffre ya libération. Esengeli ozala libéré. Parce que nzambe wana oya lobaki chaque 7e année na kati ya Israël mutu nyoso babengi esclave esengeli azala libéré. Toza na kati ya chiffre 7 kati na biso. Yo ozali mwana Israël, ozali mwana na nzambe, oya yabi Yesu, lokola mokonzi pe mobikisi na kati ya bomoi na yo. Donc esengeli ko comprendre que na kati ya chiffre oyo, esengeli o posséder yango parce que nzambe wana apesi yo bokonzi. Apesi yo bokonzi likolo ya chiffre oyo esengeli ozala libéré ata batekaki yo. Mais na pokwa na lelo na ngina yebisa yo ke muto ya tekaki yo asalaki erreur parce que zana mutu moko oyo andime ko sopa makila na ye andime ke lisumu ekweya na mutu na ye po yo zala libéré na kati ya chiffre 7 oyo. Lokola Bible lobi na biso na kati ya mukanda nini Yesayi
Christ andimaki Yesu ayebe kondima oyo ezalaki nini ekulusu pona yo pe pona ngai tozala nini tozala libéré na pokwa na lelo péché nini oyo ekokokanga yo nani ateki yo vanto esalami esika nini ezala esalamaki na bakoko na yo ezala esalamaki na baparent na yo me nayebi so na pokwa na lelo Bible ezali koyebisa yo soki bateka yo okoma lokola pio na bango okoma lokola marchandise na bango bateka yo pona nini pona libota na yo esala nini ezwa mbongo eza na bato mosusu bateka bango ndenge wana azali mutu boko boye oyo bateka ye na nzela na ende bazo cible tangu nyonso tu po basalalaka ye baitilizaka ye po mutu moko boye azwa mbongo me na pokwa na lelo soki batekaki mwana na yo mwana no azali cible na monde des ténèbres po ke mutu moko azwa mbongo me na leyebi so na pokwa na lelo esengeli ozwa décision zwa décision toza na chiffre 7 totikali su na mikolo mingi te tozokota oyo ezali 2018 kati na biso mais sengeli ozwa décision na bomoi na yo ya koloba ke nzambe alobaki eza maloba na nzambe moto nyonso tu oyo azali esclave esengeli azala relâché na 7e année na ye lokola toza na 7e année ya oyo ezali chiffre 7 2017 kati na biso esengeli nazala relâché na kokotika le esclave te ya mutu songolo te ya mutu pakala te na kozala esclave te ya oyo ezali ya mutu moko boye te boyango dans le nom de Jésus oze esclave ya nani oze esclave ya likambo nini yango mais Bible ezoloba na yo esengeli ozala relâché liloba na nzambe nde mutu esengeli ekangola yo eloko mosusu ekangolo te c'est la parole de Dieu kaka nzambe oyo apesaki maloba na mosali na ye Moïse ya koyebisa oyo ezali peuple ya Israël chaque 7e année esengeli korelâché oyo ezali esclave nyonso tu mais yo okangama pourquoi parce que Yesu Masiya ayaki atiki trône na ye akiti pona koya ko relâcher yo pona koya ko bimisa yo na kati ya condamnation nani isusu ko condamner yo muto ya tekaki yo mais ça na mutu moko akitaki oyo sopaki makila na ye pour que yo bima na kati ya nini ya condamnation na kati ya vanto batekaki yo eza na batu mingi bateka bango na kati ya mabota na bango eza na bafamille mingi bateka famille mususu bakoza na bateki musala bazwi musala na bino bateki yango mususu bateka mabala mususu bateka kobota bazwi kobota no bateki mais Bible ezoloba na yo oyo ezali 7e année na kati ya 7e année oza na droit ya relâchement okoko tikala lisusu te esclave te. Il faut se révolter katina yo. Nazo révolter mutu moko na pokwa na lelo. Nazo révolter mutu moko. Oyo nzamba bimisa. Peut-être même na mboka moko boye. Bande okende na mboka wana. Ozo vivre sengwa mboka wana te. Mais Bible lobi na yo koko za l'esclave te. Et sengel esclave nyonso tu azala relâché na 7e année ya ye. Donc oyo mutu nyonso tu abengami azali esclave. Ezaloza na nyongwa mutu. Bible lobi na biso ke esengeli osala nini okende pa ya mutu wana omipeso travailler mais na 7e année na yo esengeli osala nini ozala relâché. Bana na nzambe esengeli to comprendre une chose na bomwe na biso. Tozo ke l'église mais to kangami na makambu mususu akangami na kati ya kutimi kati na ye mais na yebisi yo soki yo muto kangami na kati ya kutimi okangami na likambo moko na kati ya bomo na yo okoka kotika ngote okangami na péché moko kati na yo okoka kotika ngote mais na poko na lelo chiffre 7 ezali chiffre ya libération ezali chiffre ya relâchement esengeli nzambe na lola asala nini akangola yo ezana mutu musoko kokangola te so ezali ka nzambe te nzambo atika kikita bokonza likola kiti ezali pona ko kokangola biso. Na kati ya chiffre 7 makamozo salama mingi na kati ya monde entier na mikolo tozoloba oyoyo banda ane bandaki ti lelo oyoyo makamozo lekana na kati ya mokilo na ndemo moko le bate batu bazo kangolama nzamba zo talisa bilembo na ye na kati ya chiffre 7 ezana ilembo bilembo zo lekana na kati ya chiffre 7 oyo chiffre ya relâchement na makambo ebele oyo ko lekana tozo ko mona par-ci par-là. Yo mwana na nzambe mutozo kele na kati église. Ozo ka maloba na nzambe kati na yo. Mais pourquoi koko ndima ke oja ala kaka esclave ti mukola lelo?
Pourquoi on dit que lelo oyoyo ozala toujours esclave ya likambo moko boye na kati ya vie na yo? Il faut prendre décision na kati ya vie na yo. Okoka ko comprendre que non. Chiffre 7 ezali pona ngai. Nzambo ya kelaki mokili. Akeli biloko nyonso tout. Enchaîné jusqu'à 6e jour. Apesi moto bokonzi alobi na ye dominer. Esengeli dominer. Esengeli po tika l'esclave te. Kondima te kotika l'esclave alikambo moko boye te okota nango na 2018 te. Kotika l'esclave ya malisumu kati na yo te. Kotika l'esclave ya lisumu te. Bima na kati ya péché dans le nom de Jésus. Parce que Yesu Masia oya yaki oya ndima te kulusu pour libérer biso na kati ya nini ya lisumu. Bible lobi na biso na kati ya mukande Esaïe 53. Totangi na kombo na Yesu Masia. Tangi Esaïe 53. Esaïe 53, verset 4 et 5. Esaïe 53, verset... Combien, maman? Verset 4 et 5. Je lis la parole. Amen. Cependant, il a porté nos souffrances et il s'est chargé de nos douleurs. Et nous l'avons considéré comme puni et frappé de Dieu et humilié. Mais il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Amen. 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 Nzambo ya tika ki trône akiti andimi ba azala humilié katina ye ba humilié nzambe wana batike bulumbu kaka pona yo na ngai tozala nini tozala relâché bana na nzambe. Christ andimi lisumu ekoyi epa na ye. Andimi abetama, andimi afingama, andimi anyokoma kaka pona kobimisa yo na nga na kati ya prison. Pona kobimisa yo na ngai na kati ya prison oyo bakanga yo bakangaki ngai. Nzambe wana ndimi eloko wana. Mais pourquoi yo mutu okoko comprendre te que ça na mutu moko atika ki lola akiti na se pour que ngana bima na kati ya prison? Peuple de Dieu, et Seigneur se révolter to comme na soukane o se révolter ko lobake non ndenge zali boye ngana kondima jamais na ndima te que na tika la toujours te que bam nazala mutu moko esclave ya mutu moko bote boyango na kombo na Yesu Masia. Kolinga to tika l'esclave te ya chômage kati na yote. Kolinga to tika la chômage tika la esclave te ya célibat kati na yote. Kolinga to tika la esclavagisme te ya kolobake non ozali stérile kati na yote. Boyango chiffre 7 ezali chiffre à libération. Il a eu quelqu'un moto moko mokonzi moko oya tika ki lola atika ki lola pona yo pe pona ngai andimaki nyonso tu anyokwama abetama afingama babwakela yesoi kaka po yo na ngai tozala libéré asopi makila motuya pona ko libérer yo pona ko libérer yo. Et pour nino lingake yo tikala toujours o ezali esclave ko lingate ko tikala esclave na kati ya bomonote esengelo se révolter esengeli oboya ke ozala esclave na kati ya bomona yote boya ngo dans le nom de Jésus na poko na lelo na eko révolter mutu moko na eko révolter mwasi moko na eko révolter mobali moko na eko révolter mwana moko sœur moko boye na eko révolter yo ozala esclave eloko ni na bomona yo. Ozali esclave ya situation ni na kati ya bomo na yo. Ozali esclave ya problème ni na kati ya bomo na yo. Eloko nini oyo yo mikota ba misusu ba mikota ba comme esclave. Malgré tu abala mais baso eloko l'esclave na kati ya libala wana. OK musala wana commission lokola nini baso lokola esclave na kati ya musala wana. Donc Seigneur te comprendre une chose na kati ya bomo na biso. Et Seigneur te comprendre que nzambe wana oyazali nzambe malamu pona yo pe pona ngai. Et Seigneur te comprendre qu'azali nzambe oye Seigneur muto sala nini ozwa décision na kati ya bomo na yo. Ozwa décision na kati ya vie na yo. Ya koloba ke plus question na kozala jamais esclave te na kati ya bomo na ngate. Et Seigneur ko comprendre une chose na kati ya bomo na yo. Oboya ke otila l'esclave. Na kati ya libota na yo ba commission esclave iloko nini. Malgré tout zo sambela nazo beta surtout sete na batu mingi bazo sambela baza na kati église mais lisumu pona bango etika kate azoko okabona na lisumu te mais ndeko nango esclave ya lisumu
oza esclave ya lisumu kati na yo bima na kati na oyo ezali esclave ya lisumu kati ya bomoi na yo esengeli obima na kati ya vi na yo esengeli oyeba ke non na bima na kati ya nini ya lisumu kati ya bomoi na ngai oko otikela esclave ya lisumu na kati ya vi na yo te ndeko na ngai il faut prendre des décisions na kati ya vi na yo il faut prendre des décisions. La Bible nous dit que vaut mieux la fin d'une chose que le commencement. Tokomi na suka ya ne kati na biso. Chiffre 7 ezali chiffre ya libération. Nzambe atelemi na ekuke, atelemi na porte na yo, aza kobeta. Oya koloka lolaka na yo fongoli le porte, nzambe kosani akokota. Alabi voici je me tiens à la porte et je frappe. Azo beta, ndeko nango kangami na likambo nini? O kangami na problème nini na kati ya bomoi na yo? O likambo wana. Mais pourquoi na lelo nzamba yebiso que chiffre 7 ezali chiffre relâchement. Et sengel to se révolter bana na nzambe. Et sengel to se révolter bana na nzambe. Malgré tout nazo ken église, malgré tout nazo sambela, nazali intercesseur, nazali protocolaire, nazali mutuboye, mais yebi sans nzambe na pourquoi na lelo, yebi sans nzambe fin de l'année yangoyo, nzambe nazana posa nazala relâcher, nazana posa nazala libérer, ngayo bateka kingai, na kati libota na ngai, ngayo bateka kingai, na kati mobali na ngai, ezana basi mususu bateka bango pa mibali na bango, moi si babala yema comme esclave. Azo sentir te kazana nda kwa libala te mais libala comme les azalo ko l'esclave moko boye ezana basi ebele bazana kati mabala mais bazaba esclave kati na bango eza pe mibali ebele bakota mabala mwasa komisa loko l'esclave moko boye pona nini apesi ye mukanda loko la pesi ye mukanda komi nini esclave ndeko na nge siko ezali faut se révolter. Il faut se révolter. Chiffre 7 ezali chiffre ya relâchement et sengelo la relâcher. Ezali chiffre ya libération. Et sengeli ozala libéré kati na yo. Otekami na likambu nini, na problème nini kati na yo, na situation nini kati na yo. Et sengeli ondima ke oui, nzambo nazo bondela nzambe na bomoi. Et loko moko te koko lekela nzambe ezalité. Bible le dit tout est possible à celui qui croit. Si tu crois que Jésus-Christ est réellement Seigneur et Sauveur pour ta vie, pour ta situation, sache bien qu'il est là pour te relâcher dans le nom de Jésus. Il est là pour te libérer dans le nom de Jésus. Rien n'est impossible dans la présence de l'Éternel. Rien n'est impossible. Akatia vinayo. Il est là, Jésus-Christ est l'homme de Galilée. Azali wana pona yo, pona ko relâcher yo na situation nyonso pe na problème nyonso dans le nom de Jésus. Chiffre 7 ezali pona biso, ezali chiffre accomplissement. Oyo nzambe alpesi yo motobokonzi ya koloba ke soit décision, na zi décision na bomwe na ngai ya kobima na kati nini ya prison oyoyo. Bakanginga tango mulai, bateka kingai, na yeba kite c'était dans l'ignorance. Lelo yo na zi décision pona nini na bima na kati esclavagisme dans le nom de Jésus. Peut-être que yo mo pa miteka ki sa ko koyeba ba pesa mbongo moko boy mais mbongo ba pesa ki yo nzoko miteka ki oyebi angote boni bana basi boni o bakabela bango ba mbongo mais mbongo bakabeli nzoka nino comme esclave ya mobali moko boye aza ko utiliser étoile na yo. Mais ozo yebate, ozo mona kaka ke no mobalo na linginga azo pesanga ba montabo nzoko ze esclave na ye. Ozo esclave na yo azo manipuler, azo travailler une étoile na yo, bana na nzambe. Batu boni na fin de l'année oyoyo. O bakani, basala nini, basala bango mabe. Na fin de l'année oyoyo. Be esclave boni, o bakani basala nini baboma bango. Il est des esclaves. Il est des esclaves o bakani bango. Na fin de l'année oyo. Yo oromona 2018 te. Balobi yo 2018 eza pona yo te. Et sengelo sala nini okufa. Il y a des esclaves. Oyo bakani bango na fin de l'année oyoyo. Basala nini bakufa. Mais na ngina yebisa yo message ezali pona yo. Yo muto bakani, yo muto batio na programme lokola kamunde le kati na yo. Soit décision kati na yo. Soit décision peut-être yebite ke na masanga wana bakani ba boma yo na ne oyo. Okene ko mela masanga, okene ko mela 20 kati na yo, tango yo ko mela 20, yeba kango ke 20 wane ko mela yo, e memyo na kati ya kufa sa ko kako yeba. Okene ko sala kindumba kati na yo, oko yeba teki kindumbo na salaka, mais na fin de l'année oyo, bakani ke nazozo mbongo, mutu mo azo peso mbongo, mais mbongo wana na fin de l'année oyo, balobi tozana posa pesa biso mutu wana.
Moutango ezali nezali yo olia kambongo zomona ba montant wana o apesi yo asombelo mutuka apesi yo mais oyebi te que derrière ça ndenge ezali bonaza esclave na ye à travers kan étoile na ngai ozo ye bangote yo zomona kaka mbongo bazo pesa yo ndeko na ngai esiko zali soit décision na kati ya bomwe na yo est-ce que mutu na pesa ko mbongo wana bolingo na zo pesa yo eza normal esengelo soit décision biso batoza na bandeko na biso baza ba ivron biso batoza na bandeko na biso o bazo tambola la kati impudicité biso batoza na bandeko na biso baza ba pagano esengelo to sala ni to telema na brèche ndenge bible zolo bana biso na kati ya mukanda nani ya Ezekiel to tangi mukanda Ezekiel na kombo na Yesu Masia. Amen. Amen. Totangi dans le nom de Jésus. Ézéchiel 31. Ézéchiel 31, verset. Vraiment. Verset 11. Ézéchiel 31. Non, c'était sur. Ézéchiel 31, Tangi, Ézéchiel 31. Ézéchiel 31, verset 20. Non, c'est Ézéchiel 30. Hein. C'est 30. Non, c'était sur David. Ézéchiel 30. C'était pas sur juge. Ézéchiel 30. Seigneur Jésus. Ça, c'est qui est Nadine pour ça la bouise. Tozana katia mukanda Ézéchiel. Et c'est Ézéchiel 30. 30 verset. Non, c'est Ézéchiel. Bana Nzambe bolimbisimo mukie. Bolimbisimo mukie tozana kati ya mukanda ya bolimbisimo mukie. Ah, Seigneur Jésus. Ézéchiel, tout ça dans le Ézéchiel. C'est Ézéchiel 20. Bon, en attendant, nazo loba, tozo lukaka, nazo luka oezali verset na bongisaki. Nazo luka verset na bongisaki. Boko moi molimbisimo mukie. Ézéchiel 22, toké na Ézéchiel 22 verset 30. Totangi Ézéchiel 22 verset 30. Amen. Zambazwa lokumu. Ézéchiel 22 verset 30. Totangi na kombo na Yesu Masia. Amen. Je lis la parole. Je cherche parmi eux un homme qui élève un mur, qui se tienne à la brèche devant moi en faveur du pays, afin que je ne détruise pas. Mais je n'en trouve point. Amen. Bible zotali sabiso anzamba zolo banabiso que je cherche parmi et un homme. Nzamba zoluka un homme, azoluka mwasi moko azoluka mobali moko na kati libota moko boye. Pona ko sala nini intercéder. Pona o ezali ndeko ne moko azali esclave. Peut-être mobali na azali esclave. Lem susu mwana na ye azali esclave. Quelque part bakangi ye. Bakangi mobali na yo, bakangi mwana na yo, bakangi mwasi na yo o azali esclave. Ya nini? Ya impudicité, ya masanga, ya moyibi, ya lokuta. Bakangi esclave nini ya banyongo. Bana na Nzambe Nzamba zo luka. Parce que yebi ke sika bakangi mutu wana esengeli mpe mutu moko sala nini a intercéder.
Bible ezotalisa biso ke tango Nzambe alingi kokende koboma oyo ezalaki Sodome na Gomorre, alekanaki na nzela ya nani Abraham, po Abraham asani intercéder po na malheur oyo ningi kokoma na Sodome na Gomorre, esengelaki Abraham atelema asala nini intercéder po Lot asala nini abima na kati ya Sodome na Gomorre. Lelo pe na toza na fin de l'année, Nzambe wana aza koluka, azoluka mutu moko, il cherche un homme. Nanyango wana ezali yo na pokwa na lelo zolanda biso. Ndeko na za esclave. Oyebi ke ndeko na za esclave a cigarette. Oyebi ke ndeko na za esclave ya banyongo. Oyebi ke ndeko na za esclave impudicité. Oyebi ke ndeko na za l'esclave. Nanda kwa libale sika zali. Oyebi ke mobali na za esclave. Ya cigarette, ya diamba, ya masanga, ya impudicité. Oyebi ke non, moi si na ngai ezali esclave. Na kati ya libota na ngai, na kati ya libota na ye, oyebi yango très bien. Mais Nzambe alobi telema. Nzambe alobi telema, kobeta miso na gauche à droite te. Na mabota nyonso tu, esengeli intercesseur moko atani atelema. Nzambe aza na posa intercesseur moko. Intercesseur wana ezali nani? Ezali yo, ezali ngai na kati ya mabota na biso tosala nini? Totelema. Po bato baza esclave. Muto aza esclave na kati ya libota na ngai. Nzambe asala ni asale grâce. Comme la Bible nous dit que crois, tu seras sauvé toi et ta famille. Nzambe aza na posa a libérer esclave moko na libota na ngai. Aza na posa libérer mutu moko bateka na libota na ngai. Peut-être bateka ndeko na yo moko boye. Bateka ye pa bakoko na yo, bateka ye pa baboti na yo yebite. Le msusu mwana na yo bateka yo yebite. Nzambe alobi telema, azoluka mutu nini na ko intercéder. Nzambe azoluka mutu nini na ko intercéder. Est-ce que ça na mutu moko ko intercéder te? Pour que ndeko na ya bima na kati ya prison moko boete. Abima na kati ya esclavagisme moko boete ndeko na ngai. Soki yo lobi intercéder te pona libota na yo. Soki lobi to intercéder te pona mboka na biso. Tala ba esclave boni bakangi. O bakangi na kati ya RDC. Bazali ebele. Mais Nzambe azoluka na hotel na brèche. To yebite ba o bakani bango po basala bango mabe lobi. Ou bien na butu na lelo. Mais intercession na yo, ya butu na lelo ya minito yo. E ko changer makambo ebele. E ko changer makambo ebele bana na Nzambe. Ya mwana esengeli to bondela. Ozali esclave eloko nini? Peut-être que yo travaillaka kati na yo, mais mbongo mona kango te. Mbongo na yo bazwaka yango. Basalela kango na monde des ténèbres. Okenda kaka musala. Mais na compte na yo zo se retrouver ka ba découverte kati na yo. Mais quelque part il faut yeba que ozali esclave. Esika nino kotaki, pacte nini yo signaki. Eza na pacte moko yo signaki. Est-ce que pacte wana yo signaki? Mais mutu oyoyo. Oya koko intercéder pona yo nani? Ndeko nanga oyebi. Oyebi makamni ezoleka na ndako na yo. Oyebi makamni ezoleka na lebota na yo. Oyebi makamni ezoleka na mboko yo zali. Na ville yo zali. Na village yo zali. Oyebi. Menzamba lobi. Azoluka mutu moko. Oye kosala nini? Oya ko intercéder. Mais na pokwa na lelo. To benga mitoza ba intercesseur. Ya mabota na biso. Na pokwa na lelo. To benga mitoza ba intercesseur. Yaba vie na biso to bengami to intercéder afin que et bouleverser makambo ebele dans le nom de Jésus. Ba chaîne katana, ba kadene bukana, ba prison fongwama, Nzambe na lola abimisa, bato baza esclave, o bakana ki bango mbulo yo, basala nini, baleka na pandezo, bakboma bango, mais intercession na yo, et sala nini, et longola mutu moko na kati esprit de mort. O bakana ki o sala accident, peut-être comme handicapé pour me faire souffrir. Moi si moko boye balobi mobali na yo kosala nini accident po mobali on atika la handicapé o souffrir ane mobimba mama nanga telema papa telema lemsu balimba nyoko lona nzela mwasi na yo yo po baloba ke no mwasi yo anyoko maneloko boye yo souffrir na kati ya vie na yo telema loba application na kozala esclave a mutu te mwasi nanga kozala esclave te mwana nanga kozala esclave te esengeli Nzambe na lola sala nini a libérer biso dans le nom de Jésus lokola yo kosala volonté ya Nzambe ya koloba ke na se point nazali intercesseur ya famille na ngai nazali intercesseur ya oyezali nini ya mboko nga nazali en fait que mini moi sala ni ekangola mapesa la nini ebikisama dans le nom de Jésus.
Soki nzamba alobi na biso ke crois tu seras sauvé toi et ta famille, ce n'est pas pour rien bana na nzambe. Ba pagano mabota na biso, ben pidika mabota na biso, ba ivro na mabota na biso, lo sambo na biso ndezobi kisabango bana na nzambe. Lo sambo ba yenge beni ezobi kisa, ezako kangola, o ezali nini mabota na biso. Ya mwana tokene ko bondele pa na nzambe. Na poko na lelo, nzamba a interpellé mutu moko, a interpellé libota boko. Peut-être yozo tala ndeko no wana peut-être asambelaka. Lemsu ya asambelaka, mais zo sambela te. Mikolo yo yebi relation na nzambe te. Yonde relation za malamu yo na nzambe. E sengelo sala nini otelema na kati ya brèche dans le nom de Jésus. Otelema pona ko intercéder. Otelema po ke nzambe sala nini a libérer libota non pas libérer famille dans le nom puissant de Jésus. Amen. Hein? Amen. Toko ko sambela nadi. Amen maman. Nzamba telemisio. A telemisio poani. Pona bikisa libota na ngai te. Amen tela kuna. Ba pona yo. Libota na ngai maman. Donc nzamba zo a telemisio po sala nini? Obikisa libota na yo. Donc ngiko loba ke nzambe pa telemisio bikisa libota na yo. Nzamba telemisio obikisa libota na yo. Okangami na likambu nini, na problème nini, na situation nini, ndeko no akangami na likambu nini, mobali no akangami na likambu nini, tika te chaîne sala nini, ekata na dans le nom de Jésus. Mokati ba chaîne ezali nzambe, mokati ba chaîne ezali nzambe, oya bukaka, oya ezali ba chaîne ezali nzambe, oya bukaka ba kadene ezali nzambe, oya bimisaka mutu na prison même ya se ya mai, ezaka ka nzambe. Yo nanga tokota na se ya mai te, melo sambo eko ciblé et qu'on localise mutu moko na kati ya se ya mai pe ko bimisa ye dans le nom de Jésus. Lo sambo et qu'on ciblé o ezali mutu moko za na kati ya zamba bakangi e ba chaîne na poko na lelo tika te soki ndeko na yo o bakangi e ba chaîne aza na kati ya zamba tika te nzamba sala ni akata ba chaîne wana dans le nom de Jésus. To bandi ko pambola nzambe to lobi ezali année ya relâchement nzambe, ezali année ya relâchement pour na libota na ngai, ezali année ya relâchement pour na ngai nzambe, ezali anozo memanga ezali année ya nini ya repos ya wana toke no pambola nzambe dans le nom de Jésus. Banda ko bondela na kombo na Yesu Masia, banda ko pambola nzambe, banda ko pambola nzambe sika ezali yo tombola mungongo no banda ko pambola nzambe. Éternel notre Dieu papa ezali nzambe malamu tombola mungongo na yo, banda ko pambola nzambe, banda ko pambola nzambe tombola mungongo na yo esika ezali yo banda ko pambola nzambe. Lobe ezali année ya relâchement pona ngai papa na pamboli yo nzambe, na pamboli yo kolo atende nini nzambe nyongo nini okolo na ngai o yawe notre Dieu lembela yo ezali te papa yo futa nyongo ofuta nyongo na ngai ofuta nyongo libota na ngai nzambe ofuta nyongo peuple na yo mosantu na Israela ba réclamation nyonso koko telema éternel de Dieu na fin de l'année o yantamana shindo boroshinda mana shinde ekemene shindo boroshinda mana shinde yantamana shinde ekemene shindo boroshinda mana shinde ekemene shindo boroshinda mana shinde ekemene shindo boroshika baba baba ekemene shinde endemene shinda yanda mana shindo boroshinda mana shinde ekemene shindo boroshinda mana shinde ekemene shindo boroshinda mana shinde ekemene shinda yanda mana shinde ekemene shindo boroshinda mana shinde zambo yo pesi mitindo zambo yo pesi maloba oyebisi Moïse septième année nyonso tu ezali mbula oyoyo esengeli ba relâcher mutu nyonso tu ezali esclave oyo azala même azala nyongo azala relâcher oyanda mana shindo boroshinda mana shinde ekemene shindo boroshinda mana shinde edemene shinda yanda mana shindo boroshinda mana shinde ekemene shindo boroshinda mana shinde edemene shindo boroshika baba baba yanda mana shinde ekemene shindo boroshinda mana shinde ekemene shindo boroshinda mana shinde ekemene shindo boroshinda mana shinde yanda mana shinde ekemene shindo boroshinda mana shinde yanda mana shindo boroshinda mana shinde ekemene shinde ekemene shindo boroshinda mana shinde ekemene shindo boroshika baba baba yanda mana shinde ekemene shindo boroshinda mana shinde ekemene shindo boroshinda mana shinde yanda mana shinde ekemene shindo boroshinda mana shinde
Ekemene shindo boroshinda mana shinde. Yakamana shinde. Ekemene shindo boroshinda mana shinde. Yanda mana shinde. Ozali nzambe éternel Dieu papa. Lenyo koko kangola mabota na batu nzambe. Ezali bobele yo. Yo nde buto kangola éternel Dieu papa. Kaka yo nzambe yebi na kokangola nzambe muto mswa zali temo santu na Israela. Na bondeli na kombo na Yesu Masi éternel Dieu papa. Oya koko kangola. Oya koko kangola libota na ngai. Oya koko kangola bandeko na ngai. Yawe zali bobele éternel Dieu. Oh yanda mana shinde. Lenyo ba condamné na maladie éternel Dieu na kata libota na ngai. Nzambe ne longa. Nzambe ne longa. Lenyo ba condamné éternel Dieu kolona ngai. Oh Yahweh notre Dieu na kata maladie. Lenyo ba condamné na kata esprit de mort. Yahweh notre Dieu papa. Yondo zali nzambe. Yesu Masi akomodo ezali libération. Oye liberaka. Oye liberaka papa banda ko libéré. Et libéré éternel Dieu papa. Oh yanda mana shindo boroshinda mana shinde. Ekemene shindo boroshinda mana shinde. Yanda mana shinde. Ekemene shindo boroshinda mana shinde. Ekemene shinda. Ekemene shindo boroshinda mana shinde. Yanda mana shindo boroshinda mana shinde. Ekemene shindo boroshinda mana shinde. Alléluia Jésus. Tokene ko bondele pa na Nzambe. Peut-être ozana ndeko na yo moko boye masange komela ye lokola o ezali nini na kati ya makila soki ameli masanga te azolengesa na bato mosusu soki ameli masanga te azolenga soki ameli drogue te bazolenga kati na ye bana na Nzambe eloko moko te oyo ekokolekela Nzambe ezali te babi tout est possible à celui qui croit. Soki alali na mobali te soki alali na mwasi te motema na ye eza malamu te azali esclave bana na Nzambe azali esclave oyo bazali ko manipuler basimbeli télécommande bazo manipuler yo kende pa mobali kende ba kende lala yo kende pa mwasi kende ozwa mwasi moko boye kende kimela masanga kati na yo kende zwa diamba mela kati na yo ozana ndeko na yo moko ndenge wana mais yebi Nzambe Nzambe lobi ke chiffre 7 ezali chiffre ya libération chiffre 7 ezali chiffre oyo esengeli esclave azala libéré yebisa Nzambe ndeko na ngai azali esclave mobali na ngai azali esclave mwana na ngai aza esclave Nzambe me maloba oyo ebimi na poko na lelo eza po na mwana na ngai maloba ebimi na poko na lelo ezali po na mobali na ngai maloba ebimi na poko na lelo ezali po na mwasi na ngai malgré tout napesa ke nyonso tu meki ndumbe eza kati na ye malgré tout napesa ke nyonso tu akotaka banyongo afutaka banyongo te malgré tout mobali nanga futaka banyongo te atonda banyongo na ndenga koloba te bana na Nzambe to bondela ye bondela lele pa na Nzambe yebisa Nzambe ano ekoko sila te Nzambe na ngai salanga grâce likola ndeko na ngai salanga grâce éternel Dieu banda ko bondela tombola mungomo to bandi ko sambela banda ko bondela au nom de Jésus oh yakamana shindo boroshinda mana shinde ekemene shinde yanda mana shinde ekemene shindo boroshinda mana shinde ekemene shindo boroshinda mana shinde ekemene shindo boroshinda mana shinde ekemene shinda yanda mana shindo boroshinda mana shinde ekemene shindo boroshinda mana shinde yebisa Nzambe pokwa na lelo eza pona ndeko na ngai pokwa na lelo ezali pona ndeko na ngai pokwa na lelo eza pona ndeko na ngai oyo amelaka cigarette éternel Dieu oyo cigarette lata ye so la cigarette lata ye Nzambe yonde muto koko libéré ye yonde muto koko libéré ye oh Nzambe lola Bible lobi la main de l'Éternel n'est pas courte éternel Dieu pour agir loboko neza mokusete Nzambe loboko neza mokusete Yahweh notre détikete loboko na yo ekelo simba ndeko na ngai oyo amelaka cigarette oyo boko tika cigarette te Nzambe na mawa Bible lobi na ngai ngala katela ngana yo na kateli bota na ngai Bible lobi na ngai crois tu seras sauvé toi et ta famille oh Yahweh mobali moko éternel Dieu oyo boko tika cigarette te oyo boko tika impudicité te sura lali na basendu mbate motema ne malamu te oh Nzambe na lola nana koko libéré mutu moko ba condamné ye oh balobi ke kokufa na neo éternel Dieu kaka yo Nzambe oh babike kokufa na masanga tanga komela masanga simbi volant akele kosala accident Nzambe na lola yondo yebi mutu wana aza esclave na mboka nini aza esclave na village nini oh bazo manipuler na kata village na ye na kata famille na ye oh
Yahweh notre Dieu, mobali moko, oh ya simbi ba pacte kati na ye, oh Yahweh notre Dieu, az esclave, ya bakisi, az esclave, na kati franc-maçonnerie, az esclave éternel Dieu papa, na kati bakanka, az esclave éternel Dieu, oh yandamana shindo boroshinde, ndemene shinde, ce qui est invoqué te, motema ne malamu te, oh zali nzambe papa, esclave moko na libota na ngai, esclave moko éternel Dieu, oh Yahweh na kati mboka na ngai, esclave moko Seigneur, esclave bakangi éternel Dieu, zali nzambe, oh zali nzambe, oh yekemene shindo boroshinda mana shinde, yekemene shinda, yendemene shinde, yekemene shindo boroshinda mana shinde, yanda mana shinde, yekemene shindo boroshinda mana shinde, yendemene shindo boroshinda mana shinde, yanda mana shinde, nzambe alola, nzambe alola, oh yekemene shindo boroshinda mana shinde, yekemene shindo boroshinda mana shinde, yekemene shinde, yanda mana shindo boroshinda mana shinde. Alléluia Jésus. Tokele kobondele pa na nzambe. Alléluia. Tokele kobondele pa na nzambe bana na nzambe. Likola mabota na biso. Ndeko na yo nini? Oya kenda libala. Me asimbaka mwana taze esclave ya kosopa bazemi kati na ye. Aze esclave ya kosopa bazemi kati na ye. Kombo nekaka soka azwi zemi asopi. Kombo na azwi zemi asopi. Aze esclave. Azo salela batu moko na monde des ténèbres. Azo salela batu moko po batu wana bazala malamu na bomo na bango. Ye ozaka kaka zemi okamata kosopaka. Ozoka zemi osopaka. Bible lobi na biso ke na kati ndako atata muto kosopa zemi azali te. Amen. Est-ce que la libota no muto osopa zemi? Tala kuna ba otala yo. Amen. Non. Et c'est quelque chose qu'on a dans le nom de Jésus. Amen. Amen. Azali nzambe. Azali nzambe bana na nzambe. Ezana basi ebele. Oyoyo. Mibali mingi bazui bango. Po basala nini? Baza ba marchandise na bango. Baza ba travailleur na bango. Ya kosala ni ya kosala ba sacrifice à tout moment. Muto kozwa zemi melongwe azwi zemi melongwe zo simba mwana na maboko te me batu moko bazo simbelo bana na maboko na yo na lingi na pokwa na lelo na butu na lelo revolte tu esiko zali na tongo na lelo revolte tu esiko zali aux esclaves ya mutu moko te ozo bota bana na monde des ténèbres ne me na monde physique boyo zo bota te bana na yo bazo tekaka bango aux esclaves kati na yo ya kobotelaka batu na butu me na moyo botaka te na lobi zwa décision na kati na yo loba pli question na robota lisusu na butu te au nom de Jésus. To bonde la kombo na Yesu Masia banda ko bonde la dans le nom de Jésus. Banda ko bonde la kombo na Yesu Masia. Banda ko bonde le nom de Jésus. Oh ya kamana shinde. Kemene shindo boroshinda mana shinde. Kemene shindo boroshinda mana shinde. Yanda mana shinde. Sorezana mwasi moko nzambe. Oh ya notre Dieu papa. Oh ba tiaye azalo ko esclave éternel Dieu. Ya robota bana na butu na lelo. Na tongo na lelo nzambe éternel Dieu qu'on a libéré dans le nom de Jésus. Oh yanda mana shinde. Kemene shindo boroshinda mana shinde. Kemene shinde. Yanda mana shindo boroshinda mana shinde. Kemene shindo boroshinda mana shinde. Kemene shindo boroshinda mana shinde. Nzambe ne longa. Basi nyoso tu nzambe. Oyo bakangi bango. Oyo batie bango besclave. Ya kobotaka na butu. Ya kosopaka basemi. Tikate pokwa na lelo. Butu na lelo na fin de l'année awa éternel Dieu. Mutu nyoso tu. Oya teka mwasi na ye. Ke awa botela ke bana na butu. Na libota moko boye. Bapesi bango bonga libala balabike no. Mwasi na kosimba bana na maboko te. Tikate na butu na lelo na zo ebisa yo. Révolte toi. Okosimba bana l'année prochaine. Okosimba bana l'année prochaine au nom de Jésus. Banda ko bondela. Banda ko bondela na kosopa lisusu zemite. Na kosopa te parce que Bible lobi na biso. Na kosopa zemite. Banda ko se révolter. Révolte toi si kozali. Dans le nom de Jésus, c'est la parole de Dieu. Bible lobi na biso stérile à cause de la terre. Oya kosopa zeme à cause de la terre. Dans le nom de Jésus. Oh yekemene shindo boroshinda mana shinde. Yekemene shindo boroshinda mana shinde. Yendemene shinda. Yekemene shindo boroshinda mana shinde. Yekemene shindo boroshinda mana shinde. Yendemene shinde. Yekemene shindo boroshinda mana shinde. Yekemene shindo boroshinda mana shinde. Yekemene shindo boroshika
Alléluia Jésus. Alléluia. Nalingi kozwa décision na bomwe na yo. Amen, amen adini. Tala kuna amen, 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 amen. Oh Jésus. Amen. Zwa décision na kati ya bomwe na yo. Loba na kati ya libota na ngai na boyi esclave na libota na ngai. Ndeko na ngai moko kozala esclave te. Batu nyonso tu o ba decidaki na kati ya libota na ngai baza d'esclave. Nzamba lolo akitaki o ya tangisaki makila na lobike kuwa. Tu seras sauvé toi et ta famille. Sika nyonso tu o ba tiaki bango bazali libéré au nom de Jésus. Parce que ça liloba nzambe. Liloba nzambe ganga. Liloba nzambe lukandeko na ngai nyonso tu. Liloba nzambe lukandeko na yo. Na kombo na Yesu Masia to bondeli makila na Yesu Masia ekede ko relâcher mutu nyonso azali condamné na kata libota na yo ke yako kufa esclave. Oh Yahweh notre Dieu na kufa esclave na kata célibat, na kufa esclave na kata chômage, na kufa esclave. Oh Yahweh notre Dieu na kata stérilité, na kufa esclave na kata pauvreté, na kufa esclave sikazali loba ko kufa esclave te parce que maloba na nzambe za oui ezali amen pona libota na ngai, pona vie na ngai, pona bandeko na ngai, pona nation na ngai au nom de Jésus. Tozala esclave karate kolo na ngai ya betranger te bandako boya dans le nom de Jésus, au nom puissant de Jésus. Oh yekemele shindo bolo shinda mana shinde, yekemele shinda yanda mana shindo bolo shinda mana shinde, yende mene shinde. Alléluia Jésus, alléluia Seigneur, alléluia. Oh toyeko pambola nzambe, toyeko pambola nzambe kati na biso, toyeko tika o ezali ve na biso vendredi na maboko nzambe. Toyebisi nzambe aza na biso vendredi à semaine prochaine, semaine prochaine nzambe aza na biso. Petotiki o ezali basali nyonso tu ya EPV na maboko na nzambe. Nzamba sani a soutenir biso to komi na fin de l'année, soki a soutenir biso te mutu mususu azali te. Nyonso tu ekokai ko résister ezali année ya relâchement. Nzamba kene ko relâcher moko na biso ba yenge beni nyonso tu de loin comme des problèmes bazana mboka nyonso tu o ba tamboli na bon nzambe kati na bango na kati sacerdoce. Nzamba kene ko ma libération na problème na open na situation na yo to bondeli. Éternel notre Dieu, papa na lobi merci. Ozali nsambe malamu éternel Dieu. Ezali année à relâchement. Omoni ndeni basali na yokolo batamboli na yokolo. De loin comme de près éternel Dieu, papa na ngai. Ya wo se souvenir. O se souvenir éternel Dieu na bayenge beni nyonso. Na ba sacrificateur Yahweh. O se souvenir na bana na nsambe éternel Dieu. Ezali année à relâchement éternel Dieu. Papa tala bana na yo na miso ma éternel Dieu. Yo lobi sepelaka. Na muto yo éternel Dieu azo souffrir longo na yo mo santo na Israël. Nzambe ne longa tika te lisu na yo ezali kola intègre éternel Dieu papa olobi pona beli na ngai jamais na kotika ka bangote na ko abandona ka bangote. Nzambe tika te bazala libéré na misala na bango na ba problème na bango na ba situation na bango. Yahweh notre Dieu papa dans le nom de Jésus to tiki fe na biso la semaine prochaine na maboko na yo papa to sengi na yo assister biso zala na biso elongo la semaine prochaine éternel Dieu tika te zongi si mombu na yo visionnaire na maboko na yo éternel Dieu ndaku na ye mwasi ne pe bana na ye kolo pe équipe mobimba pe na tiki ezali frère na Christian accompagné ki biso entre tes saintes mains tika te nzambe ne longa oyeba na kosala na biso selongo basala nzambe nyonso tu nzambe o balekanga na EPV nzambe soutenir de loin comme de près éternel Dieu makila nous la couverture na biso dans le nom de Jésus. Que ton règne vienne éternel Dieu papa. Oh Yahweh notre Dieu sunga peuple non nyonso to alanda ki biso de loin comme de près éternel Dieu. On va trouver grâce na présence na yo va la relâcher dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth éternel Dieu. Ma beauté éternel Dieu va condamner ki bango tika te nzambe chiffre 7 ezali ya biso bana na yo o lobi to posséder yango na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus. O ezali ki impossible comme possible, o ezali ki difficile comme facile, o ezali ki na mosike poussana na pembeni na kombo na Yesu Masia to tatole longa. Oh Seigneur, pambola Sœur Nadine éternel Dieu papa.
Pambola moko na moko de loin comme de près. Pambola libota nange bisika bazana musika éternel Dieu. Kolona lobi que ton règne vienne éternel Dieu et que ta volonté soit faite. La parole de Dieu nous dit si vous demeurez à moi et que ma parole demeure en vous, tout ce que vous me demanderez, il vous sera accordé. Seigneur, merci parce que tu nous exauces éternel Dieu Papa. Et nous croyons ta parole est oui et amen dans notre vie. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. To bonde li bongo to lobi. Amen. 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 To beteli kolona biso maboko. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Nzamba lula pambola yo. Apambolo pe mama. Nzamba pambola, bon comprendre, sœur Nadine, c'est la première fois. Amen. Nzamba la liboso. Nzambe azalo kume loko sote sara bandeli. Amen. Nzamba pambola onyo soto alandi biso na tango yo pe oya kolanda yango. Nzamba pambolo bisike ezali yo nazo ko encourager pour noyer bisoke. Chiffre 7 ezali chiffre ya relâchement, ezali chiffre ya libération. Ata nyongo ngo za nango ndenge nini. Yes mafusu ya futela yo nyongo. C'est question kaka ya ko croire, c'est question ya kondima kolobake. Tikate so za nyongo ya mutu na futa yango avant to comme en 2018. S'opposant na mbongo te, luko se présentait pas ya mutu wana na humilité nyonso tu ya kolobake na ko futa yo. Que okanga moza esclave bat mususu ba okufa boye samba koka koyeba pourquoi asali akufi. Communiquer na biso ezali la semaine prochaine tozana veiller na esika oyoyo tozana veiller de prière kati na biso tozo que ne clôturer ezali chiffre 7 ya relâchement et longo na nini na Nzambe. Donc tozana veiller vendredi ya semaine prochaine à partir à 23h na bisika oyoyo. Te invité bana na Nzambe nyonso to bisika bozali de loin comme de près communiquer za kolekana eza na Facebook. Donc tozala awe longo na oezali apôtre Miche tozala na ye mame Nice tozala na ye soki nzamba osala grâce soki akozala libre tozala pe na ye longo tozala pe na mama Nadine tozala bango longo so pasteur Costa osunga biso na adoration et oza pe malao mingi na frère na biso Christian te invité bana na Nzambe nyonso de loin comme de près ba mama soko mema bana e ozala loko moko ya malamu. Amen. Nzamba zwa lokumu azali Nzambe malamu to monani la semaine prochaine frère na biso Christian Nzamba pambolo bisika ozali yo Nzamba kanisela yo mutozaki na régie et pasteur Constant Nzambe apambola yo outi okota sikoyo Nzambe akanisela yo apambola mama Nadine apambola apôtre Miche apambola basali nyonso tu ya Nzambe bisika oyo bazali pambola mama Nice sika zali na musala Nzambe pambola ba femme étonnante nyonso tu ya dernière trompette bisika bazali pambola pasteur nanga mama Bopeya papa Bopeya na kombo na Yesu. Amen.